bino pourquoi bon marché qui contre choix il y a Ronsard, entre-temps Ronsard Ali Oyo asalaki que élection ezala o ezali o asalaki que le loto benga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le garant de la nation, le président de la République. Mais batebe ba kolba non UDPS ba sengela ki ba marché té normalement marché fallait que ezala na ngambu ya bato ya lamuka parce que bango ba déclarer que élection et salamaki malamuté. Bon, ndeko journaliste, au moment où nous avons marché, nous avons marché qui pena pour na combo ya batute. Pour combo ya Rosar Malonda, atabatie mutu. Nous avons marché qui pour na combo ya mutute. Nous avons IDPS to mesana ko marché pour na ba principe. Biso na IDPS to na candidat na mutu na CNT mais to gagner élection. Mais tozali ko boya nini to comme en 2023 batu mususu baya lisusu na contestation. Voilà, les devoirs m'obligent de vous informer, très chers amis internautes de www.congofrance.com. Merci pour votre fidélité. Et puis attention que vous nous accordez à vous informer, bien sûr, à temps réel. Une fois de plus, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'ère que vous nous suivez dans vos maisons. Merci. Comprenez quoi, l'émission c'est toujours en caractère bilingue. Nous sommes obligés parce que pour nous faciliter compréhension, il y a Batunio, surtout il y a diaspora congolaise au Bakulanabiso partout dans le monde entier, comme l'actualité domine toujours. On est kobeta les lots toko solo la topé toko beta matali politique topé actualité de leur yambo canabiso République démocratique du Congo makambo belé ali kotambola boni ngai lelo servante na bino na yambeli bino moko ya ba combattant ya UDPS Tshisekedi précisément parce que tu as UDPS qui bat ça. Voilà, UDPS Tshisekedi bipa wap tokobeta maima kotalama maima kolekalambo kanabiso et surtout que pouvoir toper le président qui dirige le pays, le président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ali moko oya utina kati ya UDPS yango boye yango comme d'habitude tope bo mimesano to yambi moko ya bakomata UDPS Tshisekedi kasi yambo ete tope sa maloba tope yambo ete to banda na maso na biso moko na lelo tope sa mbote exercer mieux ye moko ameka mpe ko se présenter tout parce que alimba liboso biso na Congo France to yamba pour faciliter bande ko nyonso bali kolanda biso na monde entier ba comprendre et puis to kozonga pour na ko continuer série ya ba question topé émission na biso ya moko na lelo combattant bonjour. Bonjour maman journaliste. Merci beaucoup ndeka na otikoloba soki ekozala possible tu te présentes enfin que ba diaspora au bali kolanda biso ba qui est les combattants votre nom et puis na kata UDPS. Bon, ngai na bengami na kombo ya Adoko Anissé, azali combattant soti mutonte combattant ya kala pour malgré comme nga boye un peu jeune mais ce qui otali lokola ba mouvement ya ba parlement debout mingi bima na Kinshasa awa na ali parmi ba cofondateur nango donc depuis na bané 90 déjà tozala ki déjà na kati ya bitumba oyo ti le l'autre ko continuer na bitumba oyo nazali toujours combattant pour na ko garder un peu liberté na ngai liberté de penser il faut zala yango na préférence la combattant tout à l'heure au tcholo ba combattant saute mouton pas là. Oui, combattant Soti Moto Azali, ba combattant Oyo, ba combattant en 2019. Bitumba ici, si tu gagné l'élection, allez battre Moussou Baye, ba combattant. Na battu Moussou wana Oyo, bazala rapena ba MLC, ba MP, ba nini, tango ba monto bundi to pouvoir, bango baye koko mawana. Et puis na ko corriger au muke mama IDPS za moko IDPS Tshisekedi, le reste wana ezaba IDPS T. Ezaba IDPS T mukolo. J'ai le comme l'état de droit na gestion ya mibeko lokola combo ekozala na parti moko logo ekozala moko okomona IDPS ezaka moko IDPS wana oyo benga IDPS Tshisekedi oyo mokili momba eyebi. Merci beaucoup papa. Walimo kona kati ya UDPS non c'est la mingi et lokola zali combattant à UDPS to banda masona biso non na maimatali parti na ye et puis to kota na maimatali histoire topé actualité ya mboka na biso UDPS to monaki
ba marche pacifique esalamaki awa mpona kotelemela soit ya Ronsard Malonda na tête ya Seni tomoni IDPS bomarchaki le 9 passé tomoni Lamuka baye lisusu ko marché mais kasi selon nungu ya bato boni bato bali koloba non bino pourquoi bomarchaki contre choix ya Ronsard entre-temps Ronsard ali oyo asalaki ke élection ezala o ezali o asalaki ke lelo tobenga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le garant de la nation le président de la République mais batebe ba koloba non UDPS ba sengela ki ba marché te normalement marché fala ke ezala na ngambu ya bato ya Lamuka parce que bango ba déclarer que élection esalamaki malamu te boni omoni réaction na to pe ba éclaircissement sur le dossier. Bon, ndeko journaliste au moniteur nous sommes au marché biso marché qui pena pona ba kombo ya batute pour kombo ya Ronsard Malonda ata batie mutu biso to marché qui pona kombo ya mutute biso IDPS to mesana ko marché pona ba principe au moni biso soko tali biso na 2005 to marchaka pona ko senga élection avant esalama il faut to qu'il y ait un référendum et ça dit principe biso tango to marchaka pona ba kombo ya batute okomona ke biso na IDPS tozala na candidat tozala na mutu na CNT mais to gagner élection mais tozali ko boya nini to comme en 2023 batu mususu baya lisusu na contestation tozali na posa élection pour esalama na 2023 ba base nyonso ezala normal ko bosa na tende ko biso nyonso tango tozali na opposition biso tolobelaki makambo avant to kende une élection il faut to bongisa to ça le ko ba ba réforme mais ba réforme et salamité to moni ba bimisi ndeko Malonda comme président aza intériné biso ba ki teki ko sala mabongote biso ko sala mabongote to esalama na ndenge ya malamu pourtant to gagner élection na 2023 to boyi contestation du susu ndeko journaliste ko bosa na te okotala awa 2006 contestation ezalaki kaka 2011 contestation 2018 contestation biso toali na posa ya contestation et continuité to na posa élection et ça la malamu to ça la ba réforme ya solo soki esengi réforme liboso oyo selonga la zoko mona tozwa élection wana to longola yango na société civile tozongisa ngo na ministère ya intérieur ndenge ba mboka nyonso mindele basalaka po société civile ata to pesa ngo ba confession religieuse bango nyonso ba eshwa bango tu basala be mutuni nyakoloba Jacques Njoli biso to marché na 2011 pour baza Jacques Njoli as la vice-président mais Jacques Njoli pe na suka nango élection et yaka na contestation ti le pas ko pesa vérité o elekate yango biso to marché ki pona ba principe basa la réforme ya solo biso elongia mutu te mama ata yo ba ko tana ba batie na bino wana biso to réussir IDPS azali machine à gagner quelques élections. Attends n'importe quel motivati, mais tout ça là qui yango, bande qu'on a biso pe ya Lamuka, bravo basali. Au moins Jean-Pierre Bemba a teyami. Asali marche na ye ponde maman nangai okosanate Jean-Pierre Bemba a boyanga na marché le 30 juillet 2005 tout s'arrête pour tout le bakrani na principe moko basali déjà 2 ans pour na ko renouveler poto kini na prolongation et sengaki to vanda d'abord to sola totala transition to na Sun City to bandaki to komi wapi mais Bemba beta mesa oya kobima akuta na biso na nzela ngai na kenda marche batinda batu balati bakagul président Félix Tshisekedi wana akomi na président to zala na wana na indeta kwa kanda oyo basoda bakota pe baluka babomaye na basoda ya Bemba mais lelo Félix avec état de droit na démocratie oyo biso IDPS to lobelaka toujours ndeta linde kona biso ye aye asali marche na ye malgré marche wana ngazo benga action changu pour nango action changu leader auti na Gombe ayeko luka bimisa batu na changu mais ngai IDPS ya le 9 ngala kende ko kamte ma changu te changu alongwe ye moko abimi akutani na ngai matete na ena ki sense to kutani na lemba to kei bandal abimeli asos siko yo lingobo ya marche ya non nakobo yango te po ezali garantie misa action changu mama yo monaki te marche basalika na changu
yo ozali na image au moins na triomphal oui na triomphal bazaki muke papa nga ko makiti na triomphal mais au moins ba marche ko bosa te omoni ngai marche nyonso soki za ko salama na koya kotala ntala ndeni marche ezali ko salama ndenge moko pe ya lucha tant basaki ya lucha na komaki wana ti ba olonga ba 18 personnes nazomona bango nazomona bango nga kenda kotala bango bayaki koluka batu na chango mama eske na marche leader akenda koluka leader akokende koluka batu leader aluka batu te pa mama kozanga batu il faut okende kote moko boye oyo moni wenza Pascal batu baza koteka oluka mwa batu poto ndima bosala ba marche tona posa na bango parce que soko poser ça pasi omoni biso devant na souci moko mama Etienne Tshisekedi ayebisa biso boye alobi na bangaka mukolo oyo idepesa koza pouvoir opposition ezala te batuni bongo opposition ba musabi te ba basaka opposition te ndenge monaki sikoyo biso toza kosala lokola nyonso mibale komi biso nde bino bozokanisa nzoka nde biso ti tokozala na pouvoir tokozalaka na nzela ndenge bandeko na biso ya ANC na Afrique du Sud bazie na pouvoir depuis 94 mais s'il faut manifester bakomanifester kobosa na pe lisusu te mama na marche ya changu okomona badrapeau ya IDPS personne na clair omonaki député Safu asimina drapeau ya IDPS yeza IDPS ayebaki ke soki ba bembe drapeau ya IDPS te ekosimba te pona bango IDPS nde machine muto ayebi ndenge basalaka manifestation c'est l'IDPS mais to sepelaki na bango po omoni bango talaka lokola makambo oyo biso salaki marche pona loi minaku na sakata biso to salango basi balongola loi mais bango na marche na bango batie lisusu makambo ya minaku sakata pour comprendre que bano j'allais à contre-courant bazo nager à contre-courant il faut baluke loko mo to sali bango ba récupérer yango pour ceux qui bongo te ba ko sa eloko te ndeko journaliste ba ko sala eloko te mais to betela ki bango maboko to beteli ba te problème personnel ndenge nini bango ba congolais lokola biso mboka po tambola malamu mboka po tambola malamu et le faux diversité ezala opposition ezala pouvoir ezala obongo FCC babandeko na biso na FC mobimba batamabe bazaka batamabe te toza bango kaka te FCC nde ba démon te na FCC batamalamu bazali batamabe bazali na IDPS to na cash batamalamu bazali batamabe bazali na lamuka batamalamu bazali batimabe bazali mais tozo senga bandeko na biso ya FCC nini surtout ba jeune omoni ba jeune il faut balamuka na kata FCC balamuka ba vie wana ba père wana oyo ba maltraita bango oyo bango bande memela ba god bazali na posa mboka e décorer donc bango il faut leadership moko jeune et ya au monde que Félix asi même ba jeune papa Pipumbu ba Didier Boudimbu on se comprendre ba jeune bango ba saisir opportunité ba comme ba grand ba vrai leader ya FCC au moni bandeko wana ndeka na misana ko balika mona lo ba nkaka na pesa exemple ya Allemagne de l'Est on se comprendre tant au mur de Berlin kwei ezali te que na ngambu wana bango nyonso bazalaki mabete ils ont compris seulement que il faut tout changer pour intérêt ali allemand tout changer biso nyonso ba communiste ba changer ki mbala moko ba continue courant oyo eye pe allemand ke isaka allemand te Europe de l'Est mobimba vous comprenez ba changer ki pe mouvement communiste ekufi nde to senga pe na bango wana na ba o bazali pe ba mabe ya FCC ta ekoki bo changer bo comprendre que leadership et changer mboka état de droit eye babangate bazali bandiko na biso ba congolais to kende coalition za mabete coalition zali malamu mingi kaka soki bango ba comprendre ba changer to kena coalition tina suka petit to comme 2023 bokomona mboka oyo eko changer mais dossier coalition bayi politique to pe acteur politique ebele surtout nangam na bino ba militant ba ebele ba na besoin coalition kufa atebe ba bino coalition faut pas mettre fin entre coalition FCC cash parce que tout le monde a produit dans le côté ba contradiction boyo kanalité entre bino et bino entre tabwana kata coalition ndeko journaliste ko bossa na teke biso na FCC to uta ki lokola ba adversaire bango na ngambu biso na ngambu ko bossa na teke FCC asala ba combattant mabe donc combattant mususu par rapport ya mabe o basala vous comprendre ndenge kaka lumumba saka discours na 60 par rapport ya ba belge
Vous comprenez? C'est normal, bah, monsieur Subaza, mais biso na majorité, c'est présenté bien as combattant. Donc, militant aux obenga, n'a payé yoté. Pour prendre de la histoire de coalition. Et le but, c'est na marche, n'a qu'on a raté marche, na marche. Na ko zanga ngote yango ya kwa biloko na kolia donc ce que na zangi marche atana zo bela na mbeto hôpital il faut pesa ngana quelque temps na qui ne marche na ko zonga continuer kisi et puis kisa mena ngote ba mususu ba kanisa c'est ça la démocratie na kati ya démocratie ba tu mususu ba ko boya likambo boye mususu ba zali kondima mais biso nyoso tozali na derrière vision ya autorité de référence na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mokonza mboka tozali na coalition na bango to senga nde bande ko na biso ba changer seulement ce qui va changer to kende liboso pour maman na biso Congo intérêt na biso nyonso ozala FCC ozala la muka ozala nani intérêt na biso ka Congo na congolais ce qui ka congolais aller acte mbwami nde esengo Etienne Tshisekedi baki toujours il faut kozala na bolingo ya Congo pe ya congolais et tout ça ko luka yango wana pe to yebi ke ba ko changer kaka ba ko changer ezali e bandeli c'est pour la première fois ba vivre yango au monde ka bonheur mususu basaka nango bata FCC vous comprenez. Donc, vous avez changé, vous avez un bien changement. Vous comprenez? Vous avez combattre, vous avez bata babetanga fimbo lelo ngape na mokende bete bango fimbo nzokande Mandela komaki munene mukolo alobaki kaka keno to limbisa mindele pe balimbisa biso ba beto sala depuis biso tozali boye to photo limbisa FCC pona esengo ya Congo FCCP ceux qui bazali pe na mabe moko bamona pona biso to na opposition balimbisa biso to sangana to ma coalition na suka po bonheur ezala kaka ya ba congolais. Merci beaucoup, chers combattants, Topé et Montréal, Katia UDPS. Tout est un dossier d'émission, il y a président, il y a cour constitutionnelle. Apparemment, d'émission, il y a un bactère politique et Bélambo Cannabis. Et Bélé, comme il est trop agité. D'émission, il y a président cour constitutionnelle. Est-ce que les atos, Topé Zatar? Non, démission, il y a d'abord, mon tatin de démission, il y a sa volonté à démissionner. Boni yoko le bateau ou tard. Yé moko aza malade, a senti âge na épée poussani, a sepeli, a rendre tablier. Et ce problème était, bisoto vandaki to monika non, Benoît Lamba a démissionné. Et ce problème, mon côté, à cause de la remplacer, cour constitutionnelle, et qu'on continue qu'on fonctionne, dengue fonctionne à cas. Dans ce cas, on a politicien, oh, bazali ko ningana ko banga, bosa ko banga ni. Mutu yemoko a mone ke ngana lembi nangai. Atiki, oh, pas ko remplacer, aza congolais, le ko la Benoît la mazai congolais. Akoya, akosala na intérêt, ya ba congolais. Ako interpréter loi ya Congo, Brazate kaka ya Congo. Makamne de sala makaka ya Congo, akozapi congolais, ko banga moko, et puis ko zala wana tende. Tunda ya kasende ye asalaki mabe na ndenge na ye parce que tangu loi wana esalamaki il faut la approbation ya gouvernement ye a approuvé yango ye moko sans eleka na conseil des ministres yango esengaki ba yoka ye pe elakisi ki état des droits ezali ministre en fonction akepi na ba otuna ye papa kombo nani o ngai tunda kasende botami wapi mama no nani ba yoki ye alobi ke ote ye mei abosanaki sikoyo ye mei na bango ana ye mei na ye Félix ndezali yeme na bango yango lelo tunda azana ndaku akosala lisusu te afani na ndaku po yeme na ye a décidé que yo lokola obebisi mibeko ya mboka hein exactement pour na sentiment te Félix atalié par rapport na ndenge abebisi makambo ya gouvernement ndenge makambo feleka lokola asaleli yango te ye ko juriste a comprendre te que a violer mibeko ya mboka yango na longwe. Donc, yeme inaye, azana yeme oya lekiye, alongoli na musala lelo, akoyebisa biso sunene, akei, ndenge moko, tozali kosenga na bandeko na biso ya FCC, il faut pas comprendre que leadership ici échange. Pouvoir ya Félix ezali. Félix n'est président na mboka oyo, bango nyonso baya derrière Félix, po Congo bonga. Ezanatina moko teto kendra na ba guerre de mots, ba guerre d'esprit et un sens. Mais c'est parce que ba militaire a besoin de coalition, tu apparemment. Ma militaire, c'est ce qui est contraire. Ma militaire, surtout, à UDPS. Mais ce qui est contraire au FCC. Ngai moko militant nazali na posa ya coalition pour coalition de que mamboka na liboso.
Vous comprenez, maman? Tout ça, il a poussé à Mobulu Namboka. Mobulu Namboka, Mobulu Natina Mokote. Ndengeni ko sala ki lelo lobi serbaya. Il faut biso moto soutenir ba institution na biso. Il faut respect ba institution. Ndé biso obsité ko senga. Bande ko na biso ya FCC ba comprendre que ba makambo oyo bango basala ka ndenge yetamboli ya mboka bango batambu saka na ndenge na bango. Baki na kobanga te moni bango yango moni basaki loi sakata bakomi na posa ministre apesaka injonction na justice or pour na biso justice eza indépendant ndenge mobeko li kondi constitution epesi justice eza indépendant justice continue eza indépendant bango sikoyo babangaki po peut-être bayebi ba mabe basala. Vous comprenez que je ne sais pas si vous avez un basala, nde bazali kobanga. Même quand on a pas finir dans le passé, tas objet au bandit, tu évoluer les bosso. On a fini dans le passé, mais entre-temps, votre partenaire aussi, Nakataka sur Vitel Kamere, Aza toujours en prison, bien que de toi, cause la liste sous procès, on liste sous avocat n'est pas que saisir sous cours d'appel. Il y a un de toi li causé là. Mais toi, comment on a réaction? Il dépêche pour lui soutenir. UNCT, tu éviter est-ce que tu espérais toujours dans coalition car c'est que coalition cache avenir nini ya malambo o bali kopé ça na peuple congolais et surtout que votre partenaire pour l'instant Ali na kati ya prison bien que tu as causé là cour d'appel abandé la liste sous procès en gros comme maman journaliste ndenge akendaki en appel et sali droit na ye mutino soki bakati di kambu ok na appel pour oyeba tout soutenir yete ndenge nini parce que yé ti lelo ba ministre INC ba gouvernement biso cash to sali toujours to salaki yango pona intérêt ya batute pona intérêt ya mboka Kamere azali mutu na kati ya coalition na cash azali mutu donc soki yé mbeba ekwei na justice ya justice mboka akende ko samba soki penga ilelo lokola nga penza IDPS loko soki na kwei na mbeba lelo nakende ko samba te puna na IDPS non ye akwei na mbeba yango ba condamna ki akei ko samba omoni biso Félix to na état de droit etolobi nini respect ya mibeko to moyibi na mboka ezate to bandi wapi état de droit to bandi yango d'abord et pas ina biso moko. On se comprend les mamans journalistes. To bandi e pa ina biso moko. Ye azalaki muninga na biso akoti na kotambusa mboka na mbilinga. Justice ekuti maboko na kati ya sac. Lokola bakuti maboko na kati ya sac yango basambisaki ye pe procès elakisi batu nyonso pe elakisi mokili mobimba. Mama banda Congo ebotama Congo. Na yebite soki na pays musu na Afrique awa oyoka directeur du cabinet ayi bakangi. Ndeko moko wazaki ndeko boshabe ponga atanga kombo ali atande million ya snel na Braza bango basuka kaka na kolongola e batiki te biso toye na état de droit respect ya mibeko likolo ya mutu nyonso mutu azana likolo ya mibeko état de droit ezala 2.2 mesures te il faut ezala à laisser donc il faut ezala accepter qui ngandité donc il faut ezala pour na batu nyonso mais apparemment population jusqu'ici babi bon la convaincu ju bon mon arrestation il y a PCAG Camine à la personne de Albert Youm. Bon, apparemment, ils ont des points de mesure. Non. Des slogans, ezali et loko o ezo salama. Papa yo souvent na mboka o ministre fonction. Ministre wana mususu nani John Tumba. Bongo John Tumba lisusu. Azaka ministre non? Ayi alembongo. Akena justice. Tunde akasende bayokaki bayoki batanda SRP vele kola mutu nyonso état de droit ngobino bolingi ezala ndenge nini état de droit ezali oyo nyonso akosala mabe justice ekobengisa ye mutu akokotela ye azali te yo moko o se défendre soki oganye procès na yo batiki yo soko selaki mabe bakangi yo mama komi tungisa te ezali slogan te ezali makambo ezali kosalema. Ok, merci beaucoup. Comme on a sous capot progressé, et Zaki Molo moi mais avant tout cas bon, trop plus politique, mais tout que non sur le plan social aux populations peuple congolais au ngana yo to ali causer là. Population ba ko se plaindre les loto lo ba déjà $10 est comme 20 000 francs. Hein. $10 est comme 20 000 francs et puis sur le plan social population va se plaindre vie et mala monter balobi vie est comme encore plus dur entre temps tu vois que nakata a eu deux slogan oh papa Etienne là na ngopé à son âme avec le toujours le peuple d'abord
depuis que papa Chenton alaka premier ministre na époque à Mobutu to boni vie sociale les alaka mekasi oh toi komona vie comme lisusu makasi koleka pouvoir eza na ngam na bino na UDPS les peuples d'abord population ba ko se plaindre yo pose ali militaire UDPS bien que tu n'es pas mieux placé mais koki pour le moment par rapport il y a vie sociale au congolais tout va causer la stabilité surtout stabilité à monnaie ndeko journaliste omoni na makambo oyo ya économie ya Congo ezali nango kaka po ba politicien biso ba politicien nde tozali ko communiquer mabe na population na période oyo esengaki hein toluka ko tirer ba dividende politique te na ba o ba na opposition ba yebi économie na biso eza extraverti on dépense seulement na douane na ba taxe mususu nde ko tsaka mbongo na Congo bango ne so ba yebi yango maladie ya COVID-19 eye économie mondiale est bougée ndeko journaliste Angola lobby dollar eza 180 000 mais ba outina 36 000 Nigeria sengi appui budgétaire yé muto aleki Afrique mobimba première puissance économique africaine ma sengi appui budgétaire na FMI il y a 2 milliards économie est bougé batu nyonso Afrique du Sud $1 valait 14 rand lelo comme 18 rand donc ce que tali bango nyonso wana na dépréciation ya franc congolais ou comprendre que franc congolais kutu et c'est déprécié ma capacité par rapport ya bamboka wana mususu or bango kutu l'économie na bango ezali différent na ya biso o économie ou ezali pamba ndeko nako poser une question pour malgré yo ko répondre à la question on a été lelo na taxe na mboka na biso mutu aza na magasin na ye est-ce que DGI to de Gérard bako sengi taxe lelo bako sengi taxe te parce que lelo taxe ezate biloko ezako ya ndenge ya kate biso pe poto ko ba opérateur économique ba binier nyonso o ba tekra minéré na biso bazali ko sala musala ndenge basala kate tangu biso moni yango moni na période ya Félix alobi te on a préparé déjà après Corona de monnaie basali projet à 4 milliards 400 pour na bilanga tant on sala bilanga to bani ko produire pe to consommer ngo biso ba congolais et ko sala ki mbongo na biso ezala awa e ya makasi social o batu baza ko luka ba ko mona yango na biso na miko ezali ko ya même ba semoule de maïs et ko zala ka jamais importé papa biso te bukanga lonzo te d'abord biso te un problème ce que peut singai yango na sala yango ce que na lemo ba okanga ngai ce que non ça ndengeni to ko sala yango ezali projet bien concis oyo répercussion nango na social ya ba congolais et comme na bongo bilebe hôtel social na dollar mais classe pesa sociale classe pesa la sociale bana batango fele on a socialité et ça social gratuité to boité mais école les belé bi que malgré gratuité na ba école les belé bana vraiment batangité kaka pona ba contradiction hein ba école les belé biso to ba journaliste d'investigation to ali komona boni ba élève ba ko se plaindre boni ba enseignant ba ko se plaindre par rapport à gratuité maman ce que le dit enseignant se plaindre au Kosi pour lelo non mo amba na logique mo amba ezali ba école ou ezali lié na enikine ezali école d'application ezali ba école d'application non ba école d'application ezali hein mususi mo amba zali mususi na IPN pembeni ya université ya IPN ba école d'application ezali ce que moni imitation na bango po ba kota na ndenge baninga nyonso bazali nde posaki bango problème épouser bango problème mais collège boboto bazali kotanga batangi gratuité ezali na kata collège boboto basangonde enseignant ba pesa biso côté basangonde mutu bangaki ba entêter benseignant mais ba finir toujours par kozonga na nzela po yango nde ezali gratuité yango nde esali au monde quoi lelo o yatangisaka moi en école privée lelo tout na enseignant privé lelo il souffre enseignement enseignant privé lelo nana ko futaye mais ba oyo nyonso batanga na l'état avec gratuité ya enseignement to tomboli salaire ya batu x2 pe lelo bazali kozwa yango mutute azali na retard malgré na temps difficile o ya corona mais bango nyonso bazali ko futama pe kozwa mbongo na bango donc la gratuité de l'enseignement ezali eloko oui malgré ezali processus. Elle est processus, c'est la première année, mais et malamu. Donc, la deuxième année, au commun, on a malamu koleka, pe école privée belé azobanga pour bakukanga.
biso nde eloko eza kosenga sikoyo il faut tokotonga baekole mosusu kobakisa baklasse mosusu mpona dimension ya bana ndenge bakozala ebele mpo bana batanga malamu mais bana batangi ndeko journaliste kosala bana batangi à moins que yo pe ozala lokoma na mutema mabe lokola baninga na biso oyo bali ko comprendre te mpona bango nyonso mokonzi bakosala ezaka mabe donc taso mona ngo bona libanda ya mabe mais tanga vandaka na kati ndaku na ye tanga vandaka opposition tanga vandaka na ndaku na ye moka yebike gratuité oyo ekangi penza Félix akangi ye mais soka bimi na miso abato jamais esimbité ndeka na biso makambo ya to ya dollar ndenge mati l'économiste oyo bazali wana ba politique bazali wana bandaku na bango basé ba vérité que non mboka na biso économie is extraverti économie na biso ndenge tokangami na état d'urgence oyo ezali pasi mais libanda ko lobango tuna kati mandaku akoyebisa bato vérité pour na distena musu lobby mais tant disque par après sauter et nango bongo mais pona ni papa to inane kaka oto ye yo lingo sengeloko oyo bino bomi yango bambula na bambula po misu basolo bawana na misu basolo bawana bauta na mobutu banda ko mboka oyo bauta na mobutu pona koyebisa ngo vérité bauta na mobutu ata o azomi kumisa lelo auta na mobutu Martin Fayulu auta na mobutu yo journaliste d'investigation ce qui Martin Fayulu aye otuna ye nga est-ce que ko utana mobutu c'est mboka oyo batu babandi ko boma yango banane mobutu abomi mboka oyo Martin Fayulu auti na FDD M3 vous comprenez ngana yebiye pour nga ba pesa nga invitation na kenda hier na 4 place du 4 janvier Martin Fayulu 1993 asali mouvement na pour soutenir mobutu FDD M3 Yé nanani ancien joueur au nani ancien joueur moka betabina le par ya nini komone koya vous comprendre azala wana bango si bazali wana ba misi ba politicien te politique ba champion bemba bazali ba politicien te to monika pa maman yuna mboka yeb ja pebem déjà ma politicien ja pebem ma commerçant mon commerce ça commerce na bango tout le monde devient politicien ba misusu ko to lo ba société yango moni même na pas politicien tendeni na kende na CPS mama akendaka cop na ye ya liboso na RCD pour na koteka minéraux ya Congo ndepe asi cop na ba Uganda asali mouvement rebelle au moins mouvement rebelle wana e uti Uganda et sauté ki sangani e bani na aketi et sauté ndenge nini pour RCD ba sepela ki ke ba kabola yango ba Rwanda na ba Uganda ba parrainer moko ne ba PC aya il n'est pas politicien yango ko mona lelo Zoa lokola François Mwamba, secrétaire général de MLC. Azanani, président fédéral de l'IDPS na France. Aki Mouké na l'IDPS et pas na bango mbala moko secrétaire général. Mama Bazaïba, secrétaire national. Secrétaire national. Tanga Keikuna. Oui, mais tanga Keikuna pour mon dimanche pour comprendre mon nene ya IDPS. Mon nene ya IDPS. Donc moutazaki na mwana C tant que na MLC a comme secrétaire général, les maires de à part voilà que yo lingo boya liti ya maman fondateur a comme il sous cofondateur te biso to sala bango biso sala bango yango na 2016 candidat député zoate pour biso IDPS to sala te tanga kimi na le kosa mbongo aki na posa ya mbongo yango akendaka député indépendant na 2006 azuite ake okota na union de la nation ya Jean-Pierre Bemba babimisi sénateur tabati sénateur et bi suppléant nan obali nae suppléant naye landa ye médiocre donc pour ye na ndenga kendaki wana alaki na muto se suppléant na été quand mobali naye akei 2011 abimi candidat député national oyebi assistant parlementaire na mwana na ye donc nde bafandi na MLC azana mutute oya ko sa pembeli na kaka mwana na ye bango famille papa biso na IDPS ba destituer Jean-Marc Kabunda linga senga politique à chaise vide. Non, c'est normal. C'est normal. Non, égoïsme, c'est normal. Na choc wana, na choc ba ko isakiye nde ayaki ko sala déclaration na ye, mais par après il y a bomona qui va changer, tu ali ko soutenir mbala moko parti ça c'est ya. Okomona ke kabuya, o atangi déclaration, yende mutamemaki candidature ya parti ça c'est ya na Assemblée nationale. Biso kunya ka bengi. Son pepe balobaki non to ça politique à chaise vide. Ah, pour comprendre bien c'est na tourne ya lobaki te biso politique à chaise vide ça. Ma journaliste omoni na mutupe mususu po azali mutu na makila na mai
tango azwi choc moko boye émotion na ye ekoki kosala mpe histoire mosusu non mpona ya nomba secrétaire général atali ke baoyo bakenda baministre baana ta mingi te akoya na parti yango anome bawana basala ti ntango tokokende na congé tokobimisa bavrai secrétaire général adjoint wana ezali kaka bango baministre baana ta mingi te ya koyaka na parti yo so mona docteur Eteni ayesu le exécutif na parti akoya te ana tante il fallait tout remplacer bango ba remplacer dans bango yango remplacer bango ezali sumute a remplacer bango. Merci Mingi Bandeko Balandi. J'espère que vous l'avez vu partout dans le monde entier. Bozala qui est belé Orlando Bisso, Nandele à Congo France. Tokomi presque na suka masona biso metoko kabona boete et sans pourtant to lobela muke maye topé au Italie déplacement topé voyage à Mokonzambo Kanabiso kuna na Congo Brazza. Et ça lui fait polémique hein bah politique bah non au juste depuis avoir pouvoir bah voyage l'équipe bah voyage et ça quoi aboutir ne l'autre côté voyage à Mokonzambo na Congo Brazzaville bah tali ko ba liboso ba critiquer qui kokene na Bruxelles non mboka eza na état d'urgence sanitaire est-ce que Mokonzambo ko vendre te ko la évolution boy mais lelo susu akena na Congo Brazzaville bien que déjà zongaki. Non, kobosana teke Félix Tshisekedi azali premier vice-président ya Union africaine. Donc tango makambu ezalaki na Brazza kuna makambu ya général Mokoko ndenga za kobela okomona ke Angola patindaki mutu pasa suri boso pona kolukaka ka général Mokoko akende soin libanda de ce qui paye pas ke yango pour asolola na cadre na ye comme premier vice-président ya Union africaine et puis qui s'amité pour voyager à Tambola, à Solola, wana. En plus, Bobo Sanate, il faut peut-être se préparer entre nous les Africains après Covid. Gestion n'ango cause l'andengene. Batuba polémique te, ezanango rien, accueilli kaka Solola zongit. Pour que vanda kuna, akiko vanda kuna ta comme président Congo Brazza te, azali premier vice-président de l'Union africaine. Akoyi ko sonal baninga na ye sur l'après Covid. Et puis il faut se préparer pour libre-échange. Il faut libre-échange. Et il y a des frontières en Afrique qui fait coup. Mais il faut que là. Et le but est que ma solo, c'est que solo après Corona. Non, parce que solo la paix c'est quoi yo. Toi des raouta le centre Afrique yaka awat. Pourquoi le centre Afrique est carré polémique pour toi des rayaki awa. En plein crise ya Covid-19. Donc et puis qui s'amène en côté que pour à ça la mouvement bongo à voyager à zone et puis qui s'amène. Et ça rapona esengo to ya Congo to ya Afrique. Azali premier vice-président il y a Union africaine. Merci beaucoup. Tokomi Nasuka, mot de la fin, la diaspora congolaise, au bas partout dans le monde entier. Et puis, numéro de contact pour Nabatu Oyo. Vous en avez besoin peut-être de contacter. Vous pouvez Kobenga, vous pouvez badete, vous pouvez l'isolo. Ce qui possibilité, Rosala, ou qui transférer numéro. Bon, pour na bande konyoso o baza kotala biso na kosenga na bango kaka ki baza la kimia changement oyo balukaki yango c'est salami ba pesa confiance na bango na mokonza mboka ba komona changement réel ya makambo oyo nyoso ndenge mboka na biso ekotombwama avec leadership ya sika oyo eye ekotombola mboka na biso na kosenga na bandeko na ngai ya PPRD FCC ba jeune la musa leadership na bango ya ba jeune ba kende liboso pona kotombola mboka na biso na kosenga na bandeko na biso ya lamuka tozali binemite biso nyonso bana mboka tozali kosala kaka mpona bonheur ya bana mboka mpona bonheur ya mboka na biso Congo oyo nga na bengaka mama na ngai ezali Congo intérêt na biso nyonso ezali kaka Congo ebonga bato balongola motema mabe balongola makanisi mabe na lisanga tokobungisa Congo na biso mpona contact na ngai nakopesa numéro na ngai 082 27 91 915 wana soko bengi ate olingi to discuter na yo sur WhatsApp to ko discuter na yo okomona yango ezali opérationnel à tout moment.
Merci beaucoup, très chers amis internautes. Nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission. Continuez toujours de s'abonner massivement dans votre chaîne YouTube. Vous ne serez pas déçus. Merci à Onésime Canardo qui était derrière la caméra. Merci Nabino Nyosobolanda Kibiso. Ngai Nabino Tosuki Awa prochainement. Ce qui sengi to lo bato pe actualité to yambaye lisusu. Nous allons continuer parce que c'est notre devoir de vous informer. Toko hésiter te to komela bino toujours. Bino ba ibomesana ko commenter pe osala ba remarque. Bon continuer toujours à kokoma pe kope sa ba remarque na bino yango nde ko sala ete to kolisa musala na biso. Merci beaucoup, bye bye. Congo France Bisona bango bangona biso bisona bango ekara molai France.com site ya Kolo Masolo ya danger Masolo ya kitoko Congo France.com